Parents baza banzamba ya se bozala kana ba intuition moko oyo ke biso bana tozala na ngote biso bana so to lingi totala kaka bolingo mais bino ba parents bozala kana capacité wana ya kotala pe ya komona lubi ya komona musika mais soki ezaka kapona mukanda boboyela mwana alinga mobali to alinga mwasi poza na mukanda te en tout cas ba parents na biso bobongisa. Oui, je n'exclus pas, il y a des aventuriers, il y a des gens tant ayewana ayelika kamukanda bazali et puis pe bande kona biso pe belé pe bakuta na bakawana ba souffra pe ebe ko bota mabazana ngo suko azomona yo mutu moko ye ozwi ngoka boina bopete mais ozata na respect na miso batute ozata na reconnaissance na miso batute eza pe malamute yo azana o Yesu alongo inga soni Wasia Yesu akagainga kumoye Nazalaka yako telemana na ma do Kolo Yesu longolinga soni Wasia Yesu akagainga kumoye Mokile simbela kinga mabanga pona kufa ma kasi Yesu azwi esika na ngai alobi na ngai va mbote bandeko mbote na biso nyonso mbote na bato nyonso bakozwa occasion ya kolanda video oyo lelo toye na lisolo ya sika eza suggestion batindela kinga babinanga nana solo pe lisolo oyo eza kamina na communauté na biso otozo tomoni yango na ba famille ebele et kozala malamu mingi soko sololi yango pona permettre kaka tokoka ko échanger tokoka ko mona peut-être makambo na ndenge mususu donc si j'ai yango eza nini eza likambo ya papier quand je dis papier eza ba résidence ba mikanda otozoka na mboka oyo ba famille ebele ba parents ebele ba boyela bana na bango ba relation à cause ya ba papier ba parents ebele ba boya bana na bango baza na ba relation pona ba papier alors mutune bandeko ya mutuna o bandeko ba lobi na ngana lobela eza est-ce que moi si to mobali oyo azangi ba papier na mboka oyo azana droit ya libala te azana droit ya kobala te azana droit ya kolinga te est-ce que mutu azana ba papier te soka zo linga mutu est-ce que zaka kapona ba papier bolingo ezalaka te est-ce que mutu azangi ba papier akoki ko linga mutu te sans que kaka a linga ba papier. Wani za question bandeko batunenga balobi nona solo na likambo yo poto moni yango ebele ba communauté na biso batebele bakuta nango na solango ngape na bi eza sujet moko malamu pourquoi pas to solo lango nga na lingi en fait na kolinga komekana s'adresser na ba maman enfin ba parents après na s'adresser na bana na ba concerné ezala côté à basi to côté mibali et puis na ko s'adresser pe na ba oyo bango mo bazo se bakutani na problème oke azana mikanda te bon sko azulinga mutu o azana mikanda nde azokuta na ba problème wana premièrement na lingi na lobela ba parents papa maman yo tango oyaki na mboka oyo ozalaki na ba papier yo tango yaki na mboka oyo ozalaki na ba papier te c'est vrai peut-être yo zoki ba papier na nzela musala na nzela ya nini c'est vrai bana na ba botami baza déjà nango mais où est le mal soki mwana na yo ya mwasi to mobali akutani na mutu oyo aza na ba papier te bongo sikoyo na nzela na enda kozwa ba papier mabe eza wapi boyebi ke ba parents ebele botulisi bana bobebisi banzela ya bana na ya libala likolo kaka ote olingete pasa na mikanda te ba parents ebele bo ratisse bana mabala na bango bo ratisse bana ba couple na bango pona phrase wana ke azana mikanda te donc soka azana mikanda te donc kutu te ezana ba parents mususu donc soki mobile azana mukanda te quel que soit azala nani donc akobala mona na bango te pour opese mikanda mais c'est grave maman
ou papa. C'est très grave. Mukanda et ça a motuté. C'est vrai que Mukanda est copé ça motu pas dans la vie. Mais Mukanda y a moté ça la kamotu. Mutu mususu a cause na Mukanda, mais aza pe na mayelité. Donc na zone na kuma pe na point na pour point na réservé là go bana. Mais et pas mes parents na osenga. Na ça vraiment na ba conseil on peut se mener ma casse pour vous mes parents, on vous doit du respect, mais en tout cas ba maman, ba papa soki mwana ayelio mutu a présenté mutu que mutu wana yo bomoni ke asana mikanda te boboeli mwana kaka po asana mikanda te bo sali mabe. Je préférais boboela parce que bo sentir que avenir est athée. Bo sentir que mwana na bino asengeli na mutu wana te po ba parents lokuta mabete wana ze loko na kolobango vraiment ba parents baza banzamba ya se bozala kana ba intuition moko oyo ke biso bana tozala na ngote biso bana so to lingi totala kaka bolingo mais bino ba parents bozala kana capacité wana ya kotala pe ya komona lubi ya komona musika okotala lubi mwana nga bongi na moto te mwana ngana na moto avenir ezate. Je préfère ezala na kawana. Mais ce que zaka kapona mukanda, bobo et la moana, alinga mobali, toi linga mwasi poza na mukanda te. En tout cas, ba parents na biso bo bongisa. Bo bongisa nga na yebi ba tebele lelo ba koma kolela parce que ba parents ba boyela ki po mobali azana mukanda te. Ba parents ba boyela ki po mwasi azana mukanda te. Bo bongisa. Bozwa attention moi na yeko présenter les bino mutu bozwa d'abord temps ya ko étudier mutu wana bo peser les pour et les contre bo tali qui il est si ma boko pesa point de vue na bino so bo boye pour na ba raison mususu ça c'est tout à fait normal mais ce que bo boye kaka po azana mikanda te en tout cas ba parents ils a passé boye bité lobby ya mutu wana kozala ni ndenge nini boye bité nani mutu wana kokoma lobby. Côté on a vraiment na sengi na bino ba maman ngai na moi mokio na komi ko sala na YouTube ezana ba ndeko ebele surtout ba jeune sœur bazoya en privé ko soumettre nga ba problème na bango ko solo nga ba problème za privé o etali ko tuma kabo na sala raté ou ba ménage ou ba décoration manini te o eza ba problème privé moto musuka ninga tala kanga boy azotala nga na éviter soki je sais pas comment na zala quand même à se sentir kaka à l'aise à se sentir comme moi so na ko solani le kamba mso pa ko sunanga au moins na yé na privé à poser lenga problème na bitala ya problème na ngeza boza qu'est-ce que tu peux me conseiller comment je peux faire donc na komi ko kuta na baka ebele et kawana ezongi alors lelo penza na linga kina solana bino ba parents s'il vous plaît bino boza ba nzambe na biso ya se mais soki mona yelio mobali ou ayelio mwasi boya yepona le kamususu boya parce que mon avenir est athée mais ko boya kaka te pasa na mukanda te keba lobby au côté mwana na ona nzela ya si je savais côté wana vraiment ba parents bosala effort mukanda te yango salaka moto ba parents o nyos bazana kawana ba parents o nyos ba pexara bana na bango kolinga mobali te kolinga to mwasi te poisa na mikanda te. Et ça madame penzate. J'ai beaucoup de kilos yako loba ba conseil ma casse pour mes parents pour vos parents. Mais ça vraiment madame. Alors ce qu'on son aye net na bino na pas ba ndekolanga basi ba jeune sœur nanga. Jeune fille, tant mobali azwa kolinga yo d'abord en tant que moi si foyeba nini oyo lingaka mobali azala na faut yomoko avant kuto kutana na mobali faut osala déjà abenga ni na kolba neti bilan teme o yomoko o définir voilà osali définition et ba critère oyo lingaka mobali azala na o définir biloko ano ngana ngaka mobali azala bo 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 tant yo kutana na mobali o tali na ba critère wana mobali wana azala et o tali que azana mikanda te yoza na mikanda yoza suissesse yoza française yoza belge yoza américaine yoza anglaise yoza mobali wana azana mikanda te ko boya ete poka kazana mikanda te
koboya te. Soki okuti oyo lingaka pa ya moto koboya ete. Eloko liboso après avoir ko sala critère wana so moni kaza nango otali na mutu na ye azana nini. Mutu na ye na kati azana nini. Soki moni ke na mutu na ye il a le respect. Aza mayele, aza courageux. Ayebi ko luka. Yaya kokanga motema te. Koboya ete. Zuwa ye pesa ye mikanda. Zala na ye pesa ye mikanda. Au moins que mikanda wana ezalaka ka moi pas yo pesa ye na vie. Et permettre ye kaka asala makambo oyo akoki kosala te sans mikanda. Et lorsque yo okopesa yango au moins que efongola banzela akozala oyo yo lingaka mobali azala. Ba sœur ebele ba bongisi ba mabala na bango, ba sœur ebele ba dérouter na ba destinée na bango likoloka likambo likamba mukanda. Oui, je n'exclus pas, il y a des aventuriers, il y a des gens tant ayewana ayelika kamukanda. Bazali. Et puis ba ndeko na biso pe belé pe bakuta na bakawana ba souffraper. Je n'exclus pas. Yamana na lobi tant soki omoni ko koti na relation moni ke ba parents na yo bazo boyela yo bazo boya relation na vanda bondela parce que ba parents bazaka lokwa ba nzamba se ba yeba komona lobi so moni ke ba parents bazo boya pona likambo wana vanda prie demande à Dieu quelle est sa volonté par rapport au likambo wana. Pour les parents peut ba cause na intuition ya malamu ba parents peut ba cause la ba komona eloko mobo OK yo zo mona te pona se ya bolingo mais bango le quoi baza à l'extérieur bazo mona ngo bien pour ba aventurier na makambo bazali ba aventurier ba yaka uniquement ka pona mikanda bazali et on peut aussi les détecter comme aussi on peut ne pas les détecter pour ça na mutu so peut au cacher je na bien bon comprendre te ko tu mutu na elika en kasa. Elle dit mikanda so abendelo kwa nzoto toleka mais yango tende ko pekisa yo lokola batu mususu bakutana na bakawana bazala dessus lokola batu mususu ils se sont fait avoir yope fozaka na même schéma wana ke lokola bangwana ye wana pe azu mobali yaka apese mikanda sima bakabani mobali aboyi alingaka mikanda ngape oza bon non. À chacun son histoire, à chacun son destin, à chacun son chemin, à chacun sa destinée. Il faut ça l'examen d'abord, il y a moto à souya liboso na yo. Il faut ça là, yeko la moto wana qui il est. Si ma oko akope sa décision, soko olingi, soko lingite. Mais ndenge na lobi awa, soko continue so oyo lukaka. Okuti na côté caractère, okuti nyoso, na mutu na ye, au monde que c'est un homme intelligent, un homme courageux. Fonce! Ce que c'est que yo lingi, ba parents de bazoboya, vandi sa ba parents na yo. Solo na ba parents na yo. S'il faut, oza la peine yo na mutongo en question. Donc vandi ba parents na yo na mutongo a solo na bango vandi sa bango. Faire comprendre bango baza batu. Et là, comme ça, je peux parler parce que bazo pe na occasion te ya ko solo la bazo pe na occasion te ya ko yeba mutongo azanani otikeli bango pe tante bazo na nutamba étudier ma bébé za la beaucoup tani lobby ya azana ngote azana mikandete balamo comme ba moko to bala na bango ça aussi les parents ils aiment pas et ça je na accordé bango pe ça comportement là parce que c'est tout à fait logique en tant que parent au commis tout na est-ce que muto ka lobi ya oka mbalamo est-ce que ngi pena mwana ngana bolingo solo te zakaka pona likambwana et le kosko na nina lobi la wana faut ko zwa temps tant kote na moto je sais que ba situation mususu ezalaka complexe ba situation mususu ezalaka très speed ba situation mususu ezalaka très compliqué ezostenga pena faut pas ko zwa temps mingi mais na nyoso faut ko bakaka ko bondela nzambe ne mtu ako permettre bino aussi faut que likambwana ce qu'il faut ça la mbango ata ba parents bazo s'y opposer mais na grâce à nzambe et au permettre que bandi ma pepo et salama mais d'abord faut qu'on soit pétant faut qu'on soit temps
aux 8 ans, ya koyeba, o permettre pe l'entourage na yo et yé ko la pe moutouango. Quand je parle d'entourage, je parle plus encore des parents. Parce que ma parents des moutou, banga kalikamboana mingi. Pour baso banga lobio souffrir. Parce que yo ozana kacha bolingo, ozomona nilo musutu, ozomona ka bolingo no. Mais ma parents na yo bazomona lobi na yo. Et baso bangela yo que o souffrir. Il faut qu'on soit temps. Na bakaya ni mwana moko azana mikanda, moko azana mikanda te. Et que beaucoup de mikamba, moko lobi, ba balana. Et ça là, kaka. Et chaque bâtiment a puce à l'oreille. Bâtiment comme un hey, oh, il y a karaté pour nous, bon, karasiko. Mais ce que vous êtes en abino, les gens, bah, moi, ni pe qui il est, sur moi, si, azanani, sur pas moi, mobali, azanani, bah, tu vas le temps à familiariser, au moins, que les choses peuvent et que ça, la tranquillité. Bah, ne belé, bah, tout lit, Nicolas Makam, oyo. Nicolas makambo oyo keno azana mukanda te e ba parana ye te wala mobali azanga mukanda. Et alors à quoi bon obalisa mwana na yo na mutu azana mukanda, mais c'est un impoli tout fait, un irresponsable tout fait. Bazali ya on a lobaki a mukanda te salaka mutu oyo ezaka important na nyoso ezakati ya mutu. Mutakoza na mukanda, tout comme akoza na ngote, ce que beaucoup tani et que makanisme bino qui ensemble et que bo sepelani et que azana ba critères oyo ongaza onkobo ya été pour azana mikandati wana eza eloko ya buzoba oyo ko sala na sena mukili so koza mwasi so koza mobali. So okutana mutu asepel donc qui est indépendant asepel sur physiquement comportement na e o sepela kanango ba critères o mibali balingaka o mwasi balingaka o yo lingaka azanango. Donc akokesi nyoso mais ça kaka détail wana yo boye po oyo ko sali buzoba osali buzoba em susu likolo na yo wana ndo tiki okotambola ko yunga na tipo tikala ko za sumusote oyo koma kiyanga tele pour rien. Et belé toebi basuki na si je savais Nicolas Makambo. Moi j'ai toujours dit mukana te sala kamutu. Et donc le bosso mutu d'abord au sepela nae au linga au kuta au yo linga na kati nae et de deux so monde que mutu nae zo sala. Ce qui va parents bazo s'opposer Luka au sola na ba parents Luka au convaincre ba parents bozwa temps. Et là, comme super banque se rappelle mes parents, la manière dont ma cambouine est rapide. Alors, la meilleure façon de sécuriser mes parents, ils attendent, ils appellent dialogue. Il faut savoir dialoguer avec les parents. Ou rassurer les parents. Qu'on tali sur mes parents qui il est réellement. Ou azanani réellement. Soit azamoisi. Ce que mes parents vont apprendre plus à connaître partenaire en question. Plus plus de matière ya koyeba ate tokotika bango malgré que azana ngote malgré que tokanisa ki azabu mais finalement tout le monde que aza quelqu'un de bien donc tout tika bango on a le bino bande konanga bas obozo yave anga pour poser un problème wana ce que ozana kawana ozomona que ou bien yo lingi ba parents bazo s'opposer voilà prenez le temps. Prenez le temps, parlez avec vos parents, bon rassurer bango, ça en sorte que partenaire non question, azalaka souvent, pas souvent mais me karakosola na ba parents pour que ba parents ba nani azali exactement. Et c'est important. Et nazongi sous na bino ba parents. Bo sala erreur wanate. Bo sala erreur wanate ya kopekisa mwana. Pona mobali azangi mukanda, pona mwasi azangi mukanda abala été. Oui, certes, aventurier bazali. Tout comme dans tous les domaines de la vie. Il y a du bien, il y a du mauvais. Mais c'est pas parce qu'il y a du mauvais, tout soit bien nyoso, tout bois kanamai, pour il y a du mauvais. Non. Il faut toujours faire la part des choses. Et le konga pena na yeko stenga na ba parents yangwana, tout font la mise. Il faut toujours faire la part des choses. Bobo yaka d'emblée bon non le tonga pe naza parents mais ba na bazana mike ezana nkala ngate non le la plus bino ba parents na biso bobo yaka d'emblée
Po okoboya boyo oboyeli mwana mobali na ye ya vie. Okoboya boyo oboyeli mwasi mwana no ya mobali mwasi na ye ya vie. Soki déjà moto sa lekisi so mwasi na ye ya vie, so mobali na ye ya vie, o nyoso yaka wana c'est rien du tout ya malamu. Soki déjà moto alexi partenaire na ye, o nyoso yaka wana awanaka lelo akomina o lobi akomina o avandi boye non, il y a rien de bon. Il y aura rien de bon. En tout cas, na supplié bino ba parents. Botika eloko wana. Botika eloko wana. Que so mwana ye na mobali, mwana ye na mwasi, eloko li boso obino ozoko importe bino azana mikanda. Okoluka koto yeba te azanani auti wapi parcours na nini, quel genre d'homme il est, quel genre de femme elle est. Wala kote intéressé te. Yo eloko li boso intéressé so azana mikanda. Ce que balobi ka azana mikanda te ya esika makambo ebe baka ya mwana. Ukomi kopekisa mwana na lingi te yo na garçon wana na lingi bino te yo na garçon wana na lingi komona ona garçon wana te garçon wana ayele loko mususu te ayeli kaka mikanda. Maman, qu'est-ce qui prouve qu'ayeli kaka mikanda? Ozuita koyeba ozuita kosolola na c'est parce que moi na kingandi asoki mobali a pesa ke mikanda sima bakabani nde mwana na yo kozala bongo. Mwana kingandi aza mwana kingandi, mwana na yo aza mwana na yo. Mutu na nzela na ye, mutu na chemin na ye. Ba maman to tik surtout mingi ezaka ba maman. Ba papa ba tu penza na ebite so ba papa pe ama maman kam. Mais ba maman mukanda, mukanda. Soko soki uzangisi mwana olibala na ye ya vie. Atkali ko balate. Sima mukanda na sali na ngoni. Amati na ngolola. Hein? Souvent ça passe à nous. Oyo comme ça moi na malheureuse na vie. Oyo comme ça moi na malheureux na vie. Parce que boya ke bala moto azanga mukanda te. Ya na sens te. Lelo penza na ye ko sola na bino ba parents. Po nazui ba na kolo bandeni. Nazui soki ba question te mais nazui ba passe ya kolela ya bandeko kangai. Regarde mon cas, mes parents, regarde ça nga passe na mimoni na makambo wana. Soki pe ba parents na so bazaki bato ke non te mukanda te aza mukanda te communauté mais le lope mususu to balati. Dieu merci. So na yoko sola na bino boy. Eza penza po bandeko nanga baleki nanga bayaya nanga mususu baki kosola nanga ngona privé babi mama nana solo nana sujet oyo el kamba mukanda parce que voilà, ce n'est pas parce que les autres ont échoué na makambo wana et que ton enfant aussi va échouer. Ce n'est pas parce que ta voisine, l'enfant de ta voisine avait connu un garçon qui n'avait pas de papier, à botitier, à jouer à papier, simatiquier, c'est que ça va être pareil avec ton enfant. Qui sait, peut-être mon balouana, Azaraki n'a bien, Azaraki n'a sur Rovana, mais c'est moi si on est temps bavani nanda ko moi si makambalungate. Biso ba fi amo ya awa, makamsu soto iba kosala te. To wole la kaka libala, mais makambo eza important, eza essentiel ya libala. To yebite, to apprendre à kate, maman kaka, to wole la kaka libala, roba pembe, feta monene, sala kitoko, batwa mona yo, même ba base, eza solide ba moboko. Oyekoli na okutute soko soki mobali ya bongo muta bato aya azalaki na ekutu na makanisi wana te alingaki penza na bolingo ya solo ba ye ba komi kuna nde yakikuta makambo susu kangi mutema kokite mutema za sanduku te alembi akei alibobimisi yango kaka keno ayelaki kaka mukanda. Omona faute eza na moya mutaba tute mwana na bino nda faussé mwana na bino nda sali mabe nazobe eza pe moi eza pe mobali donc nazobe la ka kota basité nazobe la pe na côté mibali pareil. Et puis na ngi suspena lobila abandeko nyonso eza ke yo za na mikata te okutenda moninga andimi yo kaka ndongo zali andimi kana ba condition wana am susu ba parents na ba parents musu pe ba boyaka parce que bazo mo pe la condition mo eza musu ba condition mo très difficile ozomona
azupe mukanana emsusu a souffrir pour azwa bana na eba eko bota mabazana ngo suka azomona yo mutu moko ye ozwi yango ka boye na bopete mais ozata na respect na miso bato te ozata na reconnaissance na miso bato te eza pe malamu te. C'est vrai que mukanda esalaka mutu te mais na bamboka oyo ya étranger tozali na bamboka oyo ya bapaya na koloba tozali eloko wana eza pe très important na mutu soko oza nango. Alors yo oyo bapesi ozwi yango na nzela ya moninga ya moninga mwasi yo oyo ozwi yango na nzela ya moninga mobali respecte pe yango respecte pe mutu apesi yo honore pe moninga oyo apesi yo peut-être ye mutu apesi yo azwi yango na facilité azwi yango na nzela ya baparents mais baparents na ye basouffra po bazwa yango basala basacrifice okutu yo oza ata na idée te po bango bazwa yango. Et lorsque bazomona bazonga bapesa ngona mutu mo boy oyo kutu aso ayebi kutu pasi na ngote a mériter ngo kutu te d'un côté baza na légitimité ya koboya. Parfois pe ba parents baboya ateka ni na lobike na sentiment kaka po bali ngo bali baza mukata te baboya rapé parce qu'il y a beaucoup de choses qui sont suivies. Yo oyo ndeko mwasi yo oyo ndeko mobali ozozwa ngo na sima ya mwasi to ozozwa ngo na ndeko sima mobali zala pe na reconnaissance zala pe na respect site wuti zala pe na koyeba ke non moninga oyo andima kinga kana ba condition o na ba condition boye alors naeba pe ko batela ngo naeba pe ko honorer ngo po ebimaka kaka te ke boyela kaka yango mingi ba bebisa yango ne komara soka za na ngote ye kutu aye aika ankasa ye kutu ayelika ankasa. Alors bino ba oyo boyebi ke ozana ngote ozozwa ngona sima moninga zala na respect nango zala na respect ya bato osike muti zala na respect ya baboti ya bato bazopesa c'est important. Ezala rapi malamu pona ba parents yango po mona pe ke baza bazana motema ya kofungama. On m'a appelé beaucoup vendre bien couple na bino kozala bien parce que ba parents baza na motema kofungama. Moi na bango tanga zo bala na yo bien tango na banzelo yo kozola ngo à travers moi na bango ba kozala na sengo ba kozala motema okangama te. Et lorsque ba parents baza na motema kofungama, eza bénédiction munene ba pesibino. To bongisa na côté nyonso que ça soit côté ya ba parents to boya kaka d'emblée te bobo ya kaka d'emblée te. Bozwa katan ya koyeba ya ko étudier mutu po boya ko boya boy po boyeli mwana mwasi na yavi bo boyeli mwana mobali na yavi yo pe mutu ozokutana na mwasi obokutana na mobali o nyoso eza kati na yo sepeli nango ba critère nyoso lingaka okuti yango mais ozoboya kaka po aza na mikanda te keba osala erreur ya vie et yo pe mutu ozwi yango na nzela ya moninga yeba ko respecter moninga yeba ko honorer moninga yeba ko honorer esika ebutaki po yebi te sacrifice nini oyo bato musu basala po mikanda ne koma na maboko ya partenaire na yo po yo o koma kozwa ngo epai na yo oyebi te. Alors faut que ozala na respect wana faut que ozala na sens wana ya honneur faut que yeba ko honorer c'est important. Donc voilà nous on a quand même par rapport à ce sujet oyo ce qui n'a pas ko zonga suma mke kozala na mobali ou kozala na mwasi azana mikanda te eza tabou te eza fin du monde te yo oyo za nango ko minimiser pe baninga te po bazangi yango po yango ndete vie yango ndete suka ya lola yango te okoza la pe nango oza na stabilité te wana via malunga te oza mutuka likolo osa nango pe lote yango nite mutepesa ka vie yango c'est vrai et c'est important pour na mboko nde to vandi soko za nango et permettre yo o sala mo makamususu o sala mo freiner te na makamususu mais surtout pour za nango o sala mutute o ebi ndeni ya o sala monte o sala nango peloti. Donc voilà, donc il est vraiment musikate na ko se terminer minute na sujet to comme vraiment na suka na succès mais eza ba biloko moko oyo to ko discuter ngo lors à live des nfc bino vraiment tout ça pour ça tout ça ba live tout solo la kapeza ba ma solo ti abo to chepe na ba papa na ba maman to vandi to solo li na ba to solo li mais ce qui n'a to comme 1000 abonnés témoin tout ça ba makambo wana exact
neti basuja boye eza pena ke no tovandisi pena bato tosololi likambo oyo na balive. Mais comme le sait, nous sommes tant comme 1000 abonnés, moi tout ça, ma caméra nous sort exact. Donc qui s'y abonne, vous s'abonner massivement, vous partager ma vidéo pour que chaîne Eyebana na batumu susu pour que tout qu'on a ça là vraiment n'engage tout kanaki. Ah on a essayé bino ah ils nana décor live na limite karangana lo baka na limite batumu suba intervenir. Et pour que na faire intervenir batu et vous allez ba là surtout ba yo ça ba live. Alors s'il vous plaît, vous s'abonner massivement comme ça il permet de tout avancer tout ça la makamundenge tozokana tika tenzama pambola bino vidéo comme na suka soko sepene na vidéo kozanga te kotikila biso mo like na yo kotika moi commentaire na c'est comme ça qu'est-ce que tu en penses de la vidéo. Et quant à moi na bino à très bientôt donc peut-être prochainement dans une nouvelle vidéo. Ciao. Okay. C'est que c'est